Tindika Tindika Télévision, chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro, toujours avec les conseillers indépendants autoproclamés sans salaire, nanko et sans flatterie, sans ordonnance. Les conseillers du chef de l'État, Kamwa Sichilombo, Bossepela. Sangwema, Dikamba Mabele, Sangwema, Sangwema, Dikamba Mabele, Sangwema, Yona ya Yonga Yanga, Dikamba Mabele, Sangwema, Toko Wela Nini na Mokili. Là, je m'adresse directement à M. Kagame, le président mannequin, qui veut se mesurer à un pays, nation, un pays, État, un pays, continent. Kagame na moni photo bana bazoye kola kobeta masasi, bazoye kola minduki, okobomisa bana ya batu. Kagame, ce pays a une histoire. RDC est participant à la Deuxième Guerre mondiale. L'histoire est connue. Story no change. Na ebisi bino ligorodo alinya se mesure na nzoko. Kagame soki oreisisaki bitumba na Mobutu, je te rappelle, parce que Mobutu était malade, et puis armée zaïroise à l'époque, on a déjà fatigué, balembaki politique ya Mobutu, injustice, nzala, maltraitance, négligence, batu balembaki Mobutu, azalaki dictateur. Ko se comparé au comparé, Maréchal Mobutu na Fachi Beto, Mfumodi Tunga, Mona ya Tshisekedi, Mona ya Kinshasa. Oyo peuple la lingi. Ko se comparé ti. Ko comparé bangote. Kagame olingo sa la erreur. Le Congolais dit que la guerre sera totale. Les Congolais se préparent en conséquence. Kagame plan et bimi. Plan et bimi. Kagame lobi akobunda na katite. Pour avoir l'espace à la guerre. Yogana no mutabani kolela, avoir l'espace à la guerre. Mozo luka guerre. Alobi guerre e koya na Kinshasa. Ngana zo na deux volets. Soit ba militaire rwandais bazali awa bakosala coup. Heureusement, un homme averti à vos deux. Tu as vu déjà. Donc, ça la coup la carte. C'est un message. Soit, bakoya ba ko bunda awa. Cher internaute, bisopet au sali plan. Quand la plan ya FRDC ya ngoi. Est-ce que vous avez un plan ya ngoi? Plan ya bimi. Donc, ceux qui vont aller à Rwanda, baya koto, pour bunda. Kunate, bakoyao. Donc, ça là, le même système. Auto ça là, na goma kuna. Nandira ngobo. Donc, toko tika la bango. Bakatisa, tozeli. Tango bakokota. Allez. FRDC a baluki parce que FRDC a un espace munene a baluki a contourner toche bango na kati na likolo moto na liboso moto na sima moto barwande na kati. Kagame donc Rwanda eko koma selembau ya este. Rwanda eko koma selembau ya este. Sikoyo boya kama kameza koleka. Kagame oza kocha basi na yo, bana na yo ya basi, ba Rwandais en danger. Bino ozala kaba misutu. Donc ba Rwandais na ba soda Rwandais bobanga bangote, bakata ka bangote. Donc misutu. Donc, va platiner les mains. Donc, l'emba terminis. Si koyo, yo lingi guerre.
oyebi comment on exposer ba Petrus nyonso wana ba Rwandais wana siko ba okuta na ba soda ya Kankokolo ba okuta na ba soda ya Kanseta ba Rwandais basango chers internautes de mission bandelengi tope mananu to respirer muke boyoka suite ya tindika bana ya Rwanda ba Rwandais boyebisa Kagame atika na ye po bazo kana bino wawa deja po Rwanda balobaka fierté na biso zali ba mumi ba Petrus banzazi boyeba ke ba papa ya Kankokolo babani komela babor donc ba maman nyonso basi ba soda ba ko permettre batikela ba papa na longtemps bon respirer nanu émission bandelengi nazoya chef de l'état sur le babicolonon sur le peuple d'abord bato moni awa bazosala parti ya peuple wana aza na kondima ke ndenge tozobanda na intervention na baterritoire koarrache mpe mokonzi ya mboka atia miso na ngambo oyo tokokisa nzela tokokisa solo te wana mokonzi ya mboka aza na nga mpe na kozala na nsima mpo na kolandela kotala oyo nyonso kozala possible po to répondre tant soit peu na bademande ya bato tozokende ntina masiside tozokende ntina pai kongila atali mboka Congo amoni ke mboka na biso eza kobeba makasi amoni ke mboka na biso misala eza te bajene bazovanda na bandaku atali ke mboka na biso ba infrastructure ya malamu eza te banzela eza te courant pe mai eza te
na volonté pe détermination na ye pona kobongisa Congo. Mais est-ce que akobongisa Congo ye moko? Yango mokonzi ya mboka alobi boye. Po totambola malamu tobongola mboka na biso. Tokoma malamu esengeli na biso to changer mentalité pe to changer bizaleli. Boye te? Alobi lisusu boye. Libulu oyo kobebiseleki munene azana posa ya mutu nyonso tosimba na elongo po totombola ekolo na biso. Parmi biloko oyo ezodétruire mboka na biso ezali bozangi ya cohésion na ya unité. Koyokana eza te. Force ya bolingo ya baninga na ya mboka na biso eza te. Biso moko tozoyiba mboka. Biso moko tozo détourner biloko ya l'État. Biso moko tozo bebisa ba bien public ya l'État. Ezala bankumu, ba chef de terre, ba chef coutumier, ba chef traditionnel, ba oyo basengeli kosangisa bato, basi babosani devoir na bango, bango bakomi kokabola bato. Ezana bakonzi mususu, bazo sunga l'État te. Bazo privilégié bandeko na bango na misala, ba jeune mususu bazo chômer. Bazo détourner mbongo ya l'État. Bazo bebisa ba infrastructure ya l'État. Bazo salate oyo mokonzi ya mboka alingi po totombola mboka na biso. Mais soki pe totali batu ya église, ba pasteur, ba sango, bango pe olie bate ya biso ndenge nini totika ba anti-valeur, tolinga ekolo na biso, tobatela kita na biso, basali ya nzambe ebele bakoti na division. Na mukuse mokonzi alobi boye, ba anti-valeur oyo nyonso elonami banda bambula ebele, soki totiki yango te, mwa muke. Chers internautes, nous sommes de retour sur ce plateau. Wana ezalaki son excellence Nana Manouani na Kiumba, ministre près, tout près du chef de l'État. Océan Moulongeshi Wakalasa, Mfumubuku, le professeur des universités. Oh, il va soutenir Baye FARDC parce que y a une fois banda pour y aller ministre près, tout près pembeni ya mokonzi mboka Mfumwa Ditunga Fachi Béton. Chers internautes, nakozongela muke, bozela, nakozongela muke. Je disais, chers internautes, nakozongela muke, papa épiscopo. Toyebi ke basango batanga ka mingi, koleka biso ba oyo. Théologie dans la kuna au kokate. Chers internautes, boni papa épiscopo azako sala différence entre mission na mandat. Jésus-Christ azaki na mission na ye. Mais Fachi Béton azali na mandat. Ko komparaka ete na Jésus-Christ wazali bongo mwana kaka se moko waye nzambe tata wabokasi bonso. Soki ene na jalousie eleki ne etindaka bato na bacomparaison ya mondele wana. Papa épiscopo soban kadulu changer bizaleli. Ozomona teke ba déclaration na yo nyonso, ba message na yo nyonso. Bato bazo contredire yo. Yo kape soni. Tanga Biblia malamu. Tika politique na ba politique. Mission na yo ezali oyo Jésus-Christ atinda ki bino. Ke boko misa bato nyonso ba disciple. Liloba ya nzambe ekabwana tina extrémité ya monde.
mais oyo yo sala papa épiscope qui a dit qui ben yangote ils ont lakisa ce que tu penses na kata motema na yo ti botele magina mama kuna asimbi nyoka azola kisa yo tala mutu asala ki Adamu na Eva bakweya bango yo bono simba nyoka papa épiscope mawatro. Chers internautes, mardi prochain, donc dans une semaine, on est mardi aujourd'hui, le mardi prochain, événement Ezali, arrivé, il y a roi des Belges, na Kinshasa, na Mabele, il y a Mfumadi Tunga Fachi Beton, où il y a déjà invitation à la présidence de la République et par grand frère propre Fachi Beton, Mfumadi Tunga, pour la couverture médiatique. Il y a un événement où il y a séjour, nous sommes roi Kosalawa, Kamwa Sichilombo, pire petit, il y a na Kosalawa. Invitation, et il y a déjà. Chers internautes, nakosuki sa émission moko courte pour lancer un message na ba rwandaise boko bala ba soda ya kanseta boko bala ba soda ya kankokolo et bongo ba zemi boko zwa boye bisa Kagame awa ba soda na biso ba bisutu te. Basoda na biso bakata bango ngenga bingambe ya mobali ya mibali et puis basi balie babimbiolongo boye bisa Kagame abatela bino po awa bokobota na bangala bokobota na bashidele bokobota na bantandu bokobota na baluba o bakoti ya rime mikolo yo baluba bakoti ya rime tro mikolo yo bokobota na baluba. Kagame parmi ba richesse na yo eza basi boza na bana ya kitoko kota mitu kaka boye Dimitri so kota sokoti tala soki olingi Rwanda etika la Rwanda longola ba ide ya guerre na yebisi yo deja mais soki olingi Rwanda bana nyonso wana ya bie wana ba Rwandaise bakota mabala pa ba soda congolais sala guerre kanga date ya émission oyo okopesa nga raison. Rwanda ezokoma selembao ya este oyo na koloba na interpellation et c'est une vérité kosa la confusion te ya armée zaïroise na FRDC ya lelo bako beta bino mabe na yebisi yo deja Satan akotela yo banda guerre et okomona okotala video oyo nokotala ngo na Rwanda ti na pesi avertissement lokolo za makasi banda sikoyo tozela yo lokabo kosala guerre kuna te bokoyati boye to baloli bino kaka boye tenai atozi Rwanda to annexe na Congo et comme selembao ya este match ici la raté ici siko ba rwandaise bako de la Guinée Rwanda amu furu yangu amu ndenu yangu amu furu yangu sala wana et monsieur Sili ngana kei Kagame natikeli yo temps ya réflexion kanisa malami bali boza video botingela Kagame réfléchir soki teme bana ya Rwanda ya basi bakolela amufuru yangu
amunyokolo yango pe so mo bozonga na rwanda tokozonga te toya tomoni mibale ya bien bakata bango oya biso kuna donc ba misutu émission sile bye bye.